Bon, peuple congolais, lelo na ye pona ko solo na bino likambo ya passeport. Vous avez bien que les Kabili bazo sala makambu na nko oyo bango balingi yango nde wana ezo salama ata bolobi ndenge nini bakosala yango kaka. Totala bien na oki batebele baza koloba makambu ya passeport, mais boye ba bien que Kabila azo kolinga ko coincer batu na ndenge nyonso tu. Passeport ikosila le 16 octobre. Botala bien date wana. Le 16 octobre. Le 31 décembre, accord ya Saint-Sylvestre ikosila valeur na yango. Peuple alobi que à partir du 31 décembre, Kabila, il faut atika pouvoir. Et là, on y est cas. Le 16 octobre, passeport est aussi là. La diaspora, bon, il y a ceux qui s'en savent. Pour vous avez un passeport biométrique. So ok, na kisasa, bakoboto la yango, bapesi yo photocopie. Au photocopie wana ta onkozwa yango, okei nango, pour ça la démarche ya passeport, na kati ya kisasa, place au là, la démarche ya nouveau passeport. Elongi na yo, ezali na aner. Est-ce que okozwa sous passeport, okozonga lisusu awa, omoni ke ba refoule yo na ndenge ya Kabili. Ba député baza kotala yango, moto aza koloba azalité. Donc tout ça na ba député te. Ba parlementaire po basala ka loi. Ba ngonde mutu bakoki kotelemela yango, bazo telemela yango te. Ba politicien ya opposition boye bakobima bakozala na extérieur ya pays moye bazonga et kala lisute a coincer bango na libanda bo baza na kati ya mboka moye babima et kozala te a coincer bango na kati. Donc ya technique ya ko bloquer batu. Il y a un problème aussi, il y a une technique pour à utiliser un mot donc et pas aux alliés au gouvernement qu'on a libéré. Moi yo quota égalité. Moi yo bima égalité. État de siège et salami na okaka la technique. Bande bolangai. Tout ça on le makambo ya soulèvement populaire. Mais ba cause yango yo ya soulèvement populaire. Et tant que biloko aboyezo koleka. Soulèvement populaire moko ezo sala maté. Donc ici ka Kabila zo mona ke tozali batu moko tokosala eloko moko te. Deuxième point, toyebi ke Congo eza na faillite. Mbongo eza te. Les moyens ni bakozwa mbongo en espèces. Donc, il faut aussi un passeport pour voir que ça se mbongo en espèces. Tangu, lumbe kokota le 31 décembre, mutu mututa azobendana na mbongo na ye en espèces. Ezali moyen ya kozwa mbongo en espèces. Ezali likambo ya makasi te. Yo boye na boye non, ya ka technique ya kobenda mbongo pour na baza na ba espèces sur place. Na yango totala bien. Soki tovandi kala ndenge oyo eloko moko ekosalama ezalité. Kabila aza na ba technicien baza kolakisa ye ndenge nini asala po artikala libela na pouvoir.
et biso tozolanda kaka mouvement wana mama aloba boye tozolanda kaka ba mouvement dans l'entretemps azotikala soki boti motema ke oni akobimisa biso na libulu lokuta na oni eza kaka masolo oyo akei atelemi alobi esili abimi akei conclusion eza te sanction eza te donc tina ya oni namoni yango te raison mpenza tozwi si tozwa oyo ya passeport totelemela yango soki tovandi kaka boye Kabila akoinvente kaka bamakambo ti eloko moko ekosalama eza te po ayebi ke peuple congolais aza peuple moko lâche alobaka mais akokaka te so opesi ye mbeli kata puta na yo na loboko na yo po makili ebima rien peuple congolais te aza kuna te bandeko na ngai soki le 31 décembre eleki eloko moko esalami te butia motema lisusu te baopposant na biso c'est le moment baétudier armée baétudier police po baluka bacréer milice oyo ekozala protection ya population pour population sous-soulevée mais baopposant bazoloba pacifique tokena pacifique ti wapi namoni toluka pa solution mosusu soki te eloko moko ekosalama ekozala te omoni sikoyo Kabila akomolobaki réconciliation na Kasai aussi boboma réconciliation ya nini na utoka Kabila lobi faut justice salama na Kasai justice ame salama na banani abi bakasaye bango moko mutu babimisaki mubulu kuna po Kabila lobi yango problème na Kasai eza bakasaye bango moko alors bakasaye bango moko wana banani et bakasaye pe bavanda na bango kidiba eloko mo basala ezali te omoni buzoba yango wana bandeko na ngai soki tokanisi te ekozala facile te bacombattant barésistance oyo barésistant ya ndenge nini nazo comprendre te bilobaloba ekota trop makelele utelemi oke otambolesi otango ozongole yaour na yo olali olobi ke na combattant na nani non Congo il faut climer quota il faut esprit échanger mutati biso bato dans le riz faut kolongola ye koefface ye mais tant que tozana courage wana ya koefface mutu te adversaire te koéliminer mutu physiquement te donc tokobangisa Kabila te Renders namoni ye na chez Otundu na États-Unis basolola mpe basolola mpe na ndenge ekokeli ya kitoko apromettre kuta kokende na Kisasa mpona kende koinaugure nouveau bureau na bango efungami na boulevard du 30 juin ke relation na bango ifo baaméliore yango ezala na kitoko ti na suka bon totia motema na bango pourquoi peuple congolais botika makelele ya pamba il est temps maintenant ya koposer acte ekoki mwana seme c'est un chimiste a étudié problème na ye natali ya handicapé ya ba produit chimique azo travailler yango préparer yango ya ba produit chimique na moni so tali ba bulu wana moko ya rouge moko ya bleu
il y a pas produit chimique. So aza chimiste ya solo. Pour aza chimiste. Pourquoi à fabriquer un nombre industriel pour na ekoka kukuka na population et soulèvement populaire va utiliser yango. Bandeko ngai, boye ba mo bien que pour nous va passeport et ali difficile. Bon si gota bazo kangango nyoso tout, okozula passeport ngo lisusu et pas wapi. Boye ba bien. Itumba ezali makasi. Loba yango nde mutu ekobimisa peuple congolais na ba difficulté te. Il faut des actions. Bato ebele bazoleka na ba télévision ba vidéo baolata ba tenir ba militaire bakobenga ba colonel ba général ba n'importe quoi là. Yoaki soda mboka na yo eza na mobulu okosala nini itika moke toloba ke mutu nyonso akoleka na video makambo alata tenue militaire eza te parce que tenue militaire ozolata mpo bangisa banani mpo olakisa banani babenga yo colonel babenga yo général babenga yo lieutenant tactique militaire moko oza koutilize ezali te ba chéri soki chéri commando soki banani wana bazoganga pamba epai boye ole basala sikoyo armée de libération ya Congo rien bilobaloba ya pamba donc botika olata babilamba basoda botika oloba ke boya basoda parce que boza basoda te bosa boye boleba yao esiri osuki wana biso tozoluka bato ya mibali oyo pe organisation ekosalama crime esalama mpona ebangisa bato mais bokoki yango te ndenge nini Kabila le 31 décembre akokende ndenge nini jamais désolé na kanisani na ONU bakozwa ba décision au problème ya Congo eloko moko eza te namoni ke bazo passer kaka mutu na mutu alobi biloba na ye akeye akombata ya Belgique plainte ya Tambwe Mwamba ekota depuis kala ti lelo ezo bouger te eloko ni bo sala kuna boteme na tribunal na te boteme na ba parquet wana te pona bazongisa batia dossier en marche rien bozobanga. C'est le moment. Makelele koti siko na kati ya kati ba combattant banani tout ça ba biloko moko ya ndenge na makelele ya pamba ba discordance ya pamba moto abota ma combattant soki nani azate pe boza combattant te o un vrai combattant aloba pamba te un vrai militaire aloba pamba te ndenge nazo mona bozo loba pamba rien bo vimbisi ba tolo na otombola ba bibende ali olati siko eteni otelemi boso ya télévision oza koloba croyant que yondo muto sauver Congo rien okokate na la longwawa na koma na Kisasa na ju barnière na landa afdel na zamba na vivre le bango na zamba na yibi bango na yibi matalité na bango Kabila na yebi ala yanke loba sigo so ba melaka so noa te mais ala muta noa akoli na noa Kabila yamano moni azo quitter bino te il faut effet moko eza te likambo ya passeport eza la raison moko valable ni na Europe na États-Unis partout ba manifestation ebanda telemela yango akelele salama
le 21, le 22, le 23. Ils allaient leur Congo pour passer. Naoni. Kabila kozala ne kuna te, nandimia mote ka kozala. Kozala ne te. Ils allaient ba otundu ba tout ça là donc ba kino ba kuna ba tout respecter accord élection ko salama bona tout ça là paf vif makambo esili. Tout le monde ils ont parlé qui na wanati. Alobi ba Syrie, alobi ba Iran, ba tout ça là, ba Corée. Mais tu as besoin de la situation wana. Mais atikali koloba RDC Congo te. Alobi angote. Donc bandeko tout esprit à crime. Tout esprit en été le moto ça les athées. Pour le poudrier ya basole pa ya ali ko no tia au moto. Mwana senya ali si chimiste. Biloko aza ko utiliser na mona ki yango ndenge aza ko utiliser on a moni ndenge policier du tout ça là. Il y a les produits. Mouvement ba citoyen salami ya wana moni. Ba ke ko s'initier ba nyosu ba mikani ba ko wana te ba kota na kata mouvement. Et pour la nini, moi c'est une bateau sincère en côté. Barbie, tout sangana biso surtout. Les types voilà. Aibi biloko to luka poto tia ennemi à distance. Bateau contacter te pour nani. Congolais a toujours na makanisi oyo yake ya mutuboye azaboye botika biloko papa buzoba wana. Tika yango ya bloga buzoba twana moma wana te kusangana wana tanto kusangana totala boyo ba ya kalme ba longwa pembeni ba vana tranquille boyo ya ba risque ba to ba risque. C'est ça le problème. Donc abino trop na ba vidéo boza ko loba ba biloko pamba makelele ya pamba action mo bizo sala mayate awana poto so bimo sali défi o sali mi marche ko na poko kozonga na parler ole ya o na yo suko li bien on va li tranquille eloko moko yate mais na kisasa so bimi ba betio masasi bato wana kisasa bangonde ba résistant. En dehors, il y a qui ça résistant. Pour résister, il faut couper à l'ango. Il faut couper à l'ango, il faut bimi. Il faut couper à l'ango. Dans le métro, makele la métro, deux hommes, on a dit makele la munduki. Soga makele la munduki. Bana ida ba soda na biso na Congo. DSP. Na vivre na bango tant Kabila zoya. Na ide bango trop. Vous avez balise du Congo, bateau ya monene balise du Congo. Tant ba kitsa ngonga na zalaka wana. Na zalaka, na mona kande kita. Na mona ndenge ba sodo akufi na mai. Il y a une histoire de A à Z. Na mona olola niki. Ya li dur. Kabila a coincé bango sikoyo le 16 décembre mutako bima azate. Pour passeport, il faut pas fabriquer un. Il faut pas créer un passeport. Quantité nini et au na octobre et na décembre pour ekoka mutunyo surtout impossible. Vous avez impossible. Pour renouveler, il faut justificatif, ba makambo ebele. Renseignement vérifier ce que vous allez signaler, ce que vous allez signaler. Vous avez les sous. Rien. Vous allez monter. Peuple congolais est là. L'air en haut. L'air en haut. Il y a l'air, il y a crime. Si vous avez crime, donc vous allez se congolais. Les politiciens, les opposants, les bango pacifique et tout ça là, Italie bango. C'est ce que dans le qui prenez-vous en charge. C'est-à-dire que Mutuna Mutu, Atala Libumunaye, ce qui a dit à rater à beaucoup Fanzala, donc Téléma Teneboluka.
tant otelemi ko luko kutana muto azo ko privé yango bomaye rien bakinois bayebi yango bien bato bazoboma bango banzala bazala ba makangu na kata ba cité wana ba makangu partout bayebi yango pe bazila la mutu bo ya sa ye wana azepa mwasi na ye tout ça là mais pour na basa l'action pendant ekoki bakoka te dans les États-Unis oni eloko moko osala eza te bokende belé na moment moko boba bopesa kaka espoir bokota na kati na makasi asodo batelema na pembeni mpo bagarde bango donc bobunda na bango di bosala mouvement bopesa bango mosala mpo bakotelema na ti banda ntongo ti pokwa eloko moko bakosala eza te alors bopesa bango mabiloko wana poluka bato maboma bofinanse bato maboma po bakokanga ye bakotala mutu na ye mutu na eza malamu te bakotika ye ifo action moko ezala makasi mpo oni sikoyo abanga yango oni fo abanga po kuna eza bango nyonso tu basasu baza kuna Kagame aza kuna Museveni bango tu baza kuna donc za clique nyonso tu wana eza kuna pe bakozonga bakosepelaki tolobaki esili bakokena biso epai moko te yango wana tisali video mpona yebisa bino ke Kabila akwese mutu nyonso tu wazaka na passeport ya Congo bakwese na octobre awa kutu pozwa passeport ya dur il faut que ça na Kisasa awa basala passeport okay ba fabriquer en Belgique na Belgique ba yedi bureau ba gazo basala ba passeport wana mais pozwa passeport il faut ekomana ekela Kisasa bongezonga omukolo no kozwango donc le 31 décembre za coincé awo donc azo diminuer ce nombre ya bato ba opposa obimaki na passeport oyo ya kala semi biométrique ne mawa benga semi biométrique wana obimi nango tant kozonga impossible okokota soute ko traverser sous frontière te akwesona na libanda oloba nini tant oloba ba soda bakamati bakubwa ko sona bolo ko soki pa wapi raison ezana donc c'est le moment ya kosi sana Kabila so bolingi makile tanga te Kabila kovanda wana azoboma trop azomona teke na kote na ye bato tu bazongaka mobimba mais na kote na biso ba famille elelaka mokolo nini ye pe akolela na kote na ye